La communauté congolaise s'est réunie le vendredi 19 décembre 2025 à 18 h au Caribou Restaurant, 4 Palfrey Place, Hardwick, Manchester, M26BY, pour une soirée de deuil en mémoire de Madame Princesse Manzilou Salah, décédée le 1er décembre 2025. Famille, amis et proches se sont rassemblés dans le recueillement, la prière et la solidarité pour rendre hommage à une femme aimée et respectée. La famille remercie sincèrement toutes les personnes pour leur présence, leur prière et leur soutien. Repose en paix, Princesse Manzilou Salah. Rango TV, direct de Manchester, UK, pour le monde entier. La chronique musicale de l'Afrique, ça vient de chez nous. Avec Raph Ngoma à la barre, ça brille toujours. Allume ton écran, laisse la magie opérer. Rango TV te montre la vérité des rues de Kinshasa aux collines verdoyantes. Chaque image, chaque son, une histoire vibrante. La culture congolaise en pleine lumière. La musique, les danses, les voix sincères. Des sourires, des rêves et des combats. Avec Rango TV, on n'oublie pas. Rango TV, la voix de notre âme. Du Congo pour le monde, on allume la flamme. Chronique musicale de l'Afrique qui fait vibrer. Avec Rango, on ne peut que danser. Rango TV, notre fierté à jamais. Chaque épisode raconte qui on est. Des souvenirs gravés dans nos cœurs. Rango TV, notre bonheur. Des interviews au reportage, ça défile. Les talents du pays, les voix subtiles. Kofi Olomide, Fali Ipupa, Ferré, Gola, Papa Wemba, Franco, là où la musique s'envole. Le Congo riche en couleurs et en sons. Avec Rango, ça vibre à l'unisson. Les histoires d'hier et les rêves de demain. Rango TV nous tend la main. Rango TV, la voix de notre âme. Du Congo pour le monde, on allume la flamme. Chronique musicale de l'Afrique qui fait vibrer. Avec Rango, on ne peut que danser. Rango TV, notre fierté à jamais. Chaque épisode raconte qui on est. Des souvenirs gravés dans nos cœurs. Rango TV, notre bonheur. Et quand la nuit tombe, sur qui la belle, on sait que Rango veille à la chandelle. Des histoires vraies, des rêves partagés. Un écho du Congo pour l'éternité. Rango TV, la mélodie de nos vies. Une chronique musicale de l'Afrique qui jamais ne s'enfuit. De Manchester au monde, le voyage continue. Avec Raph Ngoma et Rango TV, tout est bienvenu. Bonsoir, bonsoir. Voilà, moi t'es la bino. Voilà, c'est le début de notre live. Bato Bazaï n'a noté, n'a pas besoin à causer la batoté, mais je vais vous donner quelques nouvelles dans Manchester Lelo. Merci, à tout à l'heure. Marvelarize mile kela aplikanga no posuti son ama
Gorgage ton moya carbon de Ketra. On chargerait ton chakra. J'ai que combattre pour que je sois en stress autant. Ça commande en parents de mots clairs. Fais confiance en vous qui de la main. Maritime horizon tout dynamia. Oh maintenant, papa, pas le coup d'y parti. J'ai tout le circonflux, garantir. Maritime horizon, j'aime sans souci. Fais partie du voyage, j'ai pris. Voyage carton, tout est ce que j'ai. Collecte de maman, faut pas hésiter. Maritime horizon, j'aime pour vous livrer. Voyage carton, tout est ce que j'ai. Collecte de maman, faut pas hésiter. Maritime horizon, j'aime pour vous livrer. Ko bandeko bali bolingo mbotela bino banso esika ezwami bino Rafael Ngoma molobeli na bino mwana Manchester. Lelo tokopesa kaka basango ya général mpe tokobeta sete mingi na makambo maimatali communauté congolaise. Communauté congolaise epai tovandi makambo ezali ebele. Na communauté baproblème ezalaka mingi mingi. Alors na yango ekozala mwa difficile koleta yeba makambo nyonso etali communauté awa na émission ya lelo. Na émission ya lelo tozali bongo live moto oyo alingi kobenga na kopesa bino numero ya mibale nde yango bokoka kobenga nga mpona yeba eloko nini susi na bino ezali nini. Po te nabanda mpenza kati na Manchester en tout cas napesi bino mbote mingi bayebanso bakolanda ngai papa Ngoma. En tout cas topesi mbote mingi ngai nazali na grade moko oyo bato bapesa ngai te na mipesa yango to mpe bato bakoma kotikela ngai nasala yango, c'est-à-dire napona nga moko te ya epai na bino mpona kokommunike bino makambo mingi oyo etali communauté. Makambo etali communauté ezali kaka mpona Rango TV te, ezali volonté na ngai moko nde esalaki te naluka napesaka bino banouvelle. Alors kopesa bino banouvelle toponaka mayemanso bazali koleka kati na mboka puke nayebisa bino te bandeko na ngai tokweli likama, bandeko na ngai masolo ezali boye. Donc tolukaka epai likambo nini ekwei na mboka puke tokoka koyebisa bino. Donc mingi balobaka te tokipaka kaka makambo etali matanga. Yambo te nakende mosika nalobi na bino mbote mingi esika ezwami bino ndenge nalobaki liboso. Kombo na ngai Rafael Ngoma mpona bayebi ngai te Rafael Ngoma. Topesi mbote na bayebanso bakolanda eloko na kosenga na bino bo aime bo like live oyo soki par hasard okutani na live oyo en tout cas na kosenga na bino bomeka te bokoka kolanda ngai malamu. Voilà. Balobi tolobaka kaka sango ya mawa tokobanda na sango ya mawa te lelo ezali bongo mokolo ya poso baye balingaka kotambola. En tout cas bokoki kobima tozali na ba esika ya kosepela ezalaka na Manchester. Oyebi na malamu te tozali na bisika mibale oyo ezali kokambema na bakongolais mpe à 100% ya bakongolais kasi bandeko na biso bacamerounais, banigérien, basierra léonais, bakenyan balingaka mpe esika wana mingi. Voilà ezali bongo na bisika na biso oyo tosanganaka. Tozali bongo na nganda monene tozali nango kati na mboka United Kingdom, c'est-à-dire na engumba ya Manchester. Karibu restaurant Karibu ezali kokamema bongo na mama Liza Ponga ye asokipaka na mayima etali makusa ya mama Liza. Balambaka mbisi kasi soki balambaka mbisi balambaka pe ngombe, balambaka pe bacrevette, balambaka makemba, kwanga, soso, taba, eloko nyonso basalelaka biso kuna ezalaka kitoko mingi bandeko babolongo. Pe na biloko mosusu basalaka na restaurant ya Cyril ezali te soki osali commande obengi olobi te nalingi kolia eloko boye, en tout cas basalaka yango. Nasi namona mule mpena badi oyo bana mai tolia totonda na niveau moko ya kosakana te. Merci mingi na mama Liza kasi bobosana te
kati na restaurant wana tozali bongo na mokambi monene ya communauté congolaise oyo tobengi na nkombo ya ndeko Cyril Modogo, papa Cyril Modogo Mata, nabengaka ye tata Mata. En tout cas histoire ya nga na ye ezalaka mwa mpasi naloba yango wana soki nakomoloba makambo ya karibu baloba wana masa na ye wana vie apeti na ye non, ezali bongo te toza kovante bamérite ya moto, c'est-à-dire Cyril azali garçon oyo moto oyo toyebani bien banda tokutani na mboka oyo banda ba 2001 te lelo oyo en tout cas tozalaka toujours ensemble, azali moko ya bato oyo okoki kozwana na ye problème te, mais na karibu restaurant soki okei moto akoyamba yo ezalaka nde Cyril Modogo. En tout cas baservice na ye ezalaka kitoko mingi mpe bato basepelaka na yango mingimingi. Voilà, alors pour le restaurant na bino ezali mosika te oyo azali na mposa tokutana lelo na pokwa. En tout cas tokomi déjà 18h boyeba te na ngonga oyo boye karibu ezali bongo ya kofungwama. Soki ozali na mposa komela kopo to kolia mwa mbisi to nyama okoki kobenga oreserve na banumero oyo boyebi bino moko, me nkombo ya ndeko Cyril boyebi yango papa Mata Lukenga, ye azalaka vraiment na tembe moko te mpona koyamba bato, ayambaka bato kitoko mingi, tokotraine mingi wana te mpona makambo matali barestaurant totikali kaka wana. Tozali mpe na restaurant bar ya ndeko Aimé Kanda, mon jeune frère Aimé Kanda, que je salue en passant, epai wapi evandi bongo na Chitamil. En tout cas epai ya Aimé Kanda soki poke kuna nayebi na yo mayele ekosila yo pamba te okolia mpe kaka lolenge moko na bisika nyonso nde boyebi, me boyebaka ke Aimé mpe azalaka na tushu ya ye meka okangama. Soki oye okoyeba te Kanda Aimé Kanda mpe azali kaka na couloir Madiakoko ya mboka Manchester. Tobengaka couloir Madiakoko pamba te papa embalakisa biso couloir na ye Madiakoko, mais tous les couloirs sont devenus de Madiakoko, mais bon c'est une façon ngai nde nabengi bongo bolimbisi. Pembeni ya Aimé Kanda kaka wana tozali bongo na mama Ladi esika wapi azali na shop na ye epai wapi ezali bongo pembeni kaka na Aimé Kanda, ndako moko mibale ezali wana esika wapi okoki kokende kosomba biloko ya kolia. Batekaka ndunda batekaka mbisi, batekaka fufu, batekaka kwanga manzanza nyonso bolimbisi mwamba, biloko nyonso ezalaka na kati, manzanza nyonso kosomba mpe kwakere kati wana, ngadiadia ezalaka wana, makasu ezali, biloko nyonso ezali, mbala loso, en tout cas eloko nyonso ezali wana. Alors soki olingi bayamba yo kitoko wana, en tout cas mama Ladi azalaka wana akoki mpe koservir yo kitoko mingi. Mama Ladi oyo topesi mbote, en tout cas wana ezali bongo na cadre ya bacommerçant epai wapi oyo tozalaka na bango na Manchester. Bacommerçant mosusu mpe bazali ebele, mais bato mosusu fo to répertorier bango nyonso pour que toyeba. Voilà, alors bandeko babolingo na kopesa mpe mbote na bayebanso basalaka bamisala ya batraiteur. Tozali na bamama congolais basalaka batraiteur. Namonaki na église en mission mpe bazalaka na traiteur oyo ezali bongo kokambema na mama Diva. Mama Diva topesi bambote en tout cas na église ya pasteur Job oyo tobengi église en mission. Soki ozali na besoin ya traiteur tosali feti olingi bato balia kitoko bobosana te bokomona mpe mama Diva Bilonda. Mama Diva Bilonda oyo biso panso toyebi ye esika azali. Ale nakoprofite lokola nataki ko mama Diva napesa ndeko na biso Trabendo qui est son frère Trabendo bambote na yango wana bafamille nyonso ya na mama Diva bandeko na bino nyonso wana napesi bino mbote. En tout cas lubala bambote na yo yango wana batata bama bandeko. Makambo ya koloba ezali mingi te, kasi lelo ezali live ya liboso oyo tosali mpona toloba kaka makambo nyonso oyo etali kaka Manchester ezali mboka moko ya kitoko, ezali mboka ezali oyo ezali bongo 3e ville ya UK, United Kingdom, c'est-à-dire Angleterre. 3e ville ya Angleterre epai wapi soki oye okokuta mpe bacongolais bazali mingi. Bacongolais tozali ebele kasi tozalaka na baproblème ebele kati na communauté, baproblème kati na bandako.
baproblème libanda ya ndako, baproblème na bana na classe, baproblème ezali ebele tokoki koénumere baproblème ya société. Alors, dans la société africaine, eloko nini tokoki koloba mpona koyeba te awa ezali esika na biso ya kovanda? Bon, tobosanaka te que dans la société africaine, il y a toujours des problèmes. Bato na bato baza na baproblème nango kati na ndako. Baproblème en général tozala nango na bana na ndako ezalaka nini? Bato mingi soki otuni ye na ndako no problème ezalaka nini, bakoka koloba te. Mais biso toobservaka bamama babengaka biso bayebisaka biso tala ngai mwana azokola me sikoyo mwana boye boye boye, mwana bana boye boye boye, mwana mwasi boye, mwana mobali boye. Donc baréclamation ezalaka mingi na baparent mpona kotala maye elekaka kati na bandako na bango. Voilà. Topusani mwa moke tokomi na 40e minute, tokomi deja na 10e minute, mais il faut tocheke mpe toyeba soki son na biso ezali malamu. Est-ce que son na biso ezali bien? Yango nde tokoya kotala sikoyo toyeba soki son ezali bien. Voilà, totala awa toke toluka kuna. Voilà. Ah. Oyo ezalaki 23 view. Oza yango te 19 view. Oh wapi. Oyo yango te. Voilà. Ouais, je suis sûr que tout va bien. Nazo tala boye mpona yeba te soki son ezali malamu. Voilà, on va chercher ce live là pour pouvoir regarder pour savoir si le son est vraiment bon. Allez. Tokende awa. Non. Polimbisi tozaka kocheke soki vraiment son ezali malamu. Na vidéo tomoni yango te. Voilà. On est en train de chercher pour savoir si le live est bon. Voilà, 16h45. 16h45. Oh, yango te. Tokomi na 12h39. 12h39. Fans. Voilà. Quoi, Badbazate, on peut chercher à voir un peu. Ah, mais quand on n'arrive pas à trouver, on ne sera pas avancé. Donc, 5 days ago, 4 days ago. That's not the one I wanted. Ok. Olimbisi, je suis en train de regarder si le son marche super bien. Alors, j'ai mis fin à la guerre entre le Congo et le Rwanda. Ils m'ont dit, s'il vous plaît, venez vendre nos minerais. Et c'est ce que l'on va faire. Voilà. Malubaya nani. Yatatu na biso trompa. Asilisi guerre babia koteka ba minerais na biso. Ça c'est moi rigolo baosakana na biso na makambo yango mpena ya boye. Nayebi te soki ezalaka mpena malamu makambo tomonaka na bamboka oyo. Bon, je n'arrive pas à voir ça. Si je cherche subscription, non, là c'est pas ça. Bon, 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 bon. Allez, boya, kotala live, abonnez-vous, aimez, likez, partagez notre live. Raphaël Goma, votre présentateur. Tozali bon, un mot pour Rebochulo. Rebochulo, ye penza. Voilà, on va trouver ces trucs-là. Où est-ce que ça se cache? Ah, mais ça ne marche pas. Hein? All. Ah. Bon, Orango TV live, on attend la Orango TV.
Rango. On va chercher quelque chose. Hein. En attendant, on est en train de faire quelque chose. Rango TV. Live wapi today. Ah, harmonie. Volume ici, on va essayer de voir, on descend le volume, on va voir si le volume fonctionne. Est-ce que tout va bien d'un côté volume? Est-ce que ça va? Bien? Ok, c'est bon? Voilà, namoni ke volume eza nango bien. Voilà, nani aza na posa kotala? Now, toke nango na Facebook, totie awa, topartage live. Voilà. Soki tozongi kuna, awa, toke topartage, awa, toke nango na awa, toke nango epai ya Lizi, awa, na paza zamo, voilà, tolakisi na mwa ndambo ya bato, tokiti nango awa tozongi awa tozwi ye. Ok. Voilà, toke na ye awa. Voilà, allez. Bon, qu'est-ce qu'on va dire aujourd'hui? Tokomi prêt pour la live Nabiso. Voilà, entre-temps, on va commencer par écrire quelque chose. On va écrire... Bon, quand on pose la question de savoir situation sécurité les années na ouvrir lelo yo, la question wana ezalaka tozangaka mwa ba réponse pa r moko. Lelo mwa likambo yango toza koloba mingi te mais ezali te ifo tolobaka ata mwa moke pamba te tozali kodute ke bandeko na biso na mboka lokwa Uvira bazali malamu. Tolobi totala nano likambo etali situation sécuritaire na Uvira yambo te tozonga na mboka Manchester. En attendant parce que namoni bato baza te na kopesa bino kaka situation sécuritaire ya Uvira. La situation sécuritaire à Uvira en RDC reste extrêmement volatile, marquée par des affrontements armés récurrents, donc une présence accrue des groupes rebelles et des tensions entre forces régulières et milices locales. Voici donc une analyse détaillée. Analyse moko détaillée tout ça la moke. Bon, si vous avez que présence ya ba rebelle eza pina kati na Uvira kasi eza na mwa ba tension mo ezo mona na ke ba milice bazali neti koluka mwa ba makambo mais en tout cas jusque là ezali confirmé te bato ya AFPM 23 bazali bongo kati na mboka Uvira. Affrontement entre FRDC et milice Wazalendo. Des violences meurtrières ont été à Mulongwe entre l'armée congolaise FARDC et les miliciens Wazalendo, entraînant donc la mort d'un soldat et des blessés civils. L'incident serait lié au contrôle d'un convoi transportant donc des personnalités vers le Burundi. Ces tensions illustrent la fragilité des alliances entre
les forces régulières et groupes armés locaux, pourtant censés combattre ensemble le M23. Bon, wana batension ya mike mike ezalaka bazali kocontrole bato na bato baza komema baautorité baokende kota ya Burundi, alors esalaki mwa batension. Avancée des rebelles M23 et panique générale. Donc eza kopesa panique makasi ntango baomona ke ba M23 baza koavance tout ça. Des tirs ont été donc entendus dans la ville accompagnés de pillages de corps dans les rues. Donc bapillage ezalaka toujours le ntango baguerre soki kaka bakolo mboka bakoti bongo bato barebele baye kozwa kokama mboka bato bakimaka toujours ezalaka na bapilleur bazangaka te. La prison locale est vidée, libérant donc 228 militaires détenus pour désertion. Cette situation reflète donc l'effondrement partiel de l'autorité de l'État. Voilà, tomonaki lobi bazali kotumba prison ezali kozika baprisonnier bazali komenace te bakima. Donc il y a 228 prisonniers bamilitaire bakimi bango wana nde eza bato bazalaka te so bazali na minduki bakoya siko koluka kobeta masasi na ville, donc bakoboma bato bakosala mwa badésordre après bakoloba te bawazalendo bazali. En réalité la ville est calme. Cette situation reflète donc l'affrontement partiel l'effondrement partiel de l'autorité de l'État. Donc bazali bongo l'État azali incapable ya kocontenir offensive rebelle malgré soutien oyo mpena ya makasi théorique des milices ya bawazalendo. Donc ezaka elobeli kaka. 3. Crise humanitaire et impact sanitaire. Les combats ont des conséquences dramatiques sur les civils. Les hôpitaux dans l'hôpital général d'Ovira subissent des tirs croisés interrompant donc des soins. MSF donc rapporte, Médecins sans frontières rapporte que plus de Voilà, nous revenons sur notre live. On était dérangé par un coup de fil très important. La famille, quand c'est la famille, en tout cas, on est obligé de répondre. Voilà. Je crois que le son est bon. Voilà. Alors, tozalaki koloba topesaki bino mwa historique ya moke ya bakambo ya bacommerçant ya barestaurant na Manchester. Mais tozali mpe na salon Lady by Fifi, donc salon wana ezali bongo na Roche de Road numéro 664. Soki ozali kokende na neti oza kokende na Roche de Road na Boston, en tout cas ezali bongo na droite na yo numéro 664 juste na arrêt ya biso ya sens oyo ya sens contraire ata na ngambo mosusu. Voilà, donc soki oleki car wash mwa liboso wana na droite parking ezali liboso na yango, parking ezali na gauche, parking ezali pembeni. Donc vraiment en tout cas eza babisika oyo tokoki mpe tokendaka toke kotala bayeba biso mpona misala na bango. Donc salon wana ezali bongo kokambama na mama Fifi, soki okei kuna okuta bacoiffeur lokwa Simon Sanda na petit na biso Kes Jo Kes azali wana aza kokata soki somo. Voilà, alors ngai soki oyoki ngai awa te nazalaka na Nango TV, nazalaka mpe na Nekof Rec na Nekof TV epai wapi tosalaka collaboration na Coco Njoko. Voilà, donc bamisala eza kosalama mpona toujours koinforme bino na makambo wana. On était en train de parler de l'insécurité plutôt, non, de la situation sécuritaire na Uvira. Donc bagroupes armés mwa badesordre mike mike ekoki kozanga te accès
et la nourriture peut ba service et à base, ils ont un peu compromis. Bon, ça c'est le constat peut-être général. Hein. Des défis politiques et militaires structurels au Ezalikuna. Alors, départ du général Olivier Gassita, accusé de collusion avec le M23, a temporairement apaisé les tensions locales, mais révèle des lacunes dans la chaîne de commandement. La prolifération des milices, 72 commandants autoproclamés de Ouazalendo complique toute coordination sécuritaire. Voilà. Ngala betala bino lisolo ya ba Ouazalendo, la bino te mikolo mususu ba Ouazalendo wana ezali lokwa bombe à retardement. C'est-à-dire bato yango lokwa bavandaka bazali pena na bakomanda moko ya ndenge wana bato ka soki azwi mwa groupe babandi na ye basali basimi minduki bake kobeta bazwaka minduki ya pena napesa bango peut-être armée de l'état koma kopesa bango minduki mais so bapesi bango minduki est ce que bayebi kosalela minduki wana c'est tout un problème. Donc baquestion wana tosepozaka toyebi te soki vraiment bawazalendo wana ta basimbaka minduki est-ce que vraiment bazali babeti masasi ya solo est-ce que bazali pena bato ke soki asimbi monduki ayebi pena kobeta pe monduki na ndenge pena ya solo. Donc yango wana ezalaka mwa problème et puis nalobaka ezali bombe à retardement parce que tala kaka bato bazanga na bango bacommandant sikoyo baza na basito ndenge balobiyaka te babike groupe mobimba bazali commandé na soki 70 commandant oyo basotoproclama bango moko bonga naza combattant oyo naza combattant donc na commandant plutôt alors soki otali bien ekozala kaka moto akolobaka naza commandant mais alors ekosala nini ekopesaka désordre ke ezalaka désordre wana baloba te bato bazali dirige vie na bango bien. Alors bombe à retardement na sasi lokwa bavandaka wana est-ce que vraiment bango na bango baza bien dirigé est-ce que baza commandé et puis ata bolobi lelo par exemple nokaki bazobenga bato na baréunion na badoa bakendeki bangola badoa babengaka kaka angola na nani arimo babengaki M23 na doa sikoyo bawazalendo bozotia bango à l'écart bobenga bango te sikoyo soki un jour bokamati bosilisi guerre mpena di guerre esili wazalendo avandi na mboka na ye bobenga ye te bopesa ye poste te boencadra bango te mpona kotia bango soit na armée soit kopesa bango misala bazala mpena bien encadré non bango batikali na Stay informed on Ranga TV and get the latest news about the economy, politics, community life and others. Ranga TV only on YouTube and Facebook.